L'église kimbanguiste ne recrute pas les fidèles. Pour y rester, il y a deux conditions. Pate muntu awomela na kati na dingumbo yo, il faut azala na vocation. Sadiri nzambe abengiye achiye na kati na dingumbo yo. Il faut appeler à nzambe. Soko yango ezalite solo ko résister te. Ya solo. Botika bakende bazali bapona mite. Bakolela lokola na ekeke ya Noa. Botika bakende bazali bapona mite. Bakolela lokola na ekeke ya Noa. Botika bakende bazali bapona mite. Bakolela lokola na ekeke ya Noa. Église kimbangiste ezali vocation. Il faut ozo appel ya nzambe. Soko ozo appel ya nzambe te, oko résister te, oko kende. Voilà yango tomona ba 26 efungwama. Po bazwa appel ya nzambe te. Nzamba ko bota yo. Papa diangenda, papa kisolokele, aboti mwana. Mais tellement mwana naza appel ya nzambe te. Ako kende. Église kimbangiste c'est la vocation. Ozo appel ya nzambe te yo kotika. Po ayeba keke ekoma na mama moko boye mama balenda koya akoya ko bundela nzambe na ye akoya na prédication agressive akolakisa mokili ke bato ya satana bazali na satana ye moko azakati na bato yango wana na ebimiselaka bino ba vérité. Église kimbangiste eza appel so moni ba 26 efungwama wana bazwa appel ya nzambe te, baza na vocation te. Yango wana bakenda kofungola ya bango ba 26, bakenda na tata na bango Satana Arma. Na sale émission esokota na YouTube nde na expliquer sikoyo ata na bino Arma wana kiye Arma bomona kanzambe. Papa dengenda lakisanga. Papa dengenda loba yango ke na boti Satana. Mais papa dangenda révélé nga 666. Yango bomona kake Satana azali likolo. Satana likolo azali mokonzi ya orchestre ya nzambe, ya muziki ya nzambe. Papa dangenda nzambe bolingo mosantu. Alobi ye moko na boti Satana. Eza kolakisa na bilembo ti. Eza kolakisa na bilembo. Arma azali entreteneur. Azako betela bato muziki. Bakoya ba pesi mwa mieti. Ake kuna bakonzi moko bavandi mwana musala ya bandi ko betela bango muziki. Abandi ko betela bango muziki. Omona mindele bavandi kuna papa sibonyi bango kyanga mindele bazo ko fuka mela mais Arma azo kende na ba orchestre na ye. Ake ko betela bango muziki. Okomona osangana na bato bazo beta muziki ya mokili na bato kaka bano kimbangiste bazo beta muziki ya mokili dini basangani baza ko beta muziki ensemble. C'est normal. Ezali mosala na ya utaka nango likolo ta nzamba bwaki ye na se. Satan alata nzoto akoma kovanda na bato. Arma wa basolele. Ye wana nde aponama. Donc ba yebi sibino na yake ye penza ti bomoni na libota oyo. Wa basolele ye wana nde Satana. Aponama kapake ne ko fungola 26. So bokanisa kake ye akozongaka avant na kicha tata sino ngimba okiaka bolotaka pokuna batongela misé azalate bango babima bazaka suba kimbangiste te ba B26 monde des ténèbres esika batongeli misé azalate nkambe za kotongama papa sino ngimba okiaka na vandi na ngwende na ye ale lobi papa sino ngimba okiaka ni azana biso te kandenge asalaka ba réincarnation na ye papa mbenza za wana avanda te mutu moko akenda na etango bazo ko nyoka mapona nkamba na bango ya za na ete ayeko vana kiti wa maboma sike mikolo ngonga na zala te poso na kozala wana ngana na ko chube mbeli po ngande mona hotele misina pe kutu na kiti wana ko vanda pete ayebi bien ke ya ko vana na kiti wana te ayebi bien mukolo ngo sike ngana ko tobole makolo do saka zo tambola azoni ata bambeli na se ako pe kutu ko pusa na te parce que ngimba okiaka mokokisi bilaka ayeko kokisela biso bilaka papa mbenza za wana papa za kwa za wana tozali ko kene pe papa Tracy za wana ale bolo ba Arma wa kenda na iba papa baza ko nio koma na nkamba na bango nzamba poto jika
Nzambe avana na mboka na ye atanga na ye te aza kovana mboka na azani mwana mboka Nzambe azani mwana mboka bapote wana nyonso wana kipaka te batata na bino bajika bayebaka même verset biblique te ata baza koteya bakoloba biloba esili akende kovana na kiti na gloire ya Nzambe bolotaka na yebisaka bino ke Satan ezali arma wa basolela Satan eza yenga moko papa dia ngenda alakisanga yango alakisanga alakisanga Satan ozo 666 ezali ye Satan alata nzoto Satan azana nzoto ya mutu bande kobola muka Satan azali na nzoto ya mutu Satan azali su na nyoka te tangu wana batu bazalaka te ande kolata nyoka sikoyo batu baza azobota avanda kati ya batu Satan ye wana arma mutu akosa bino te ngana yela bino vérité obo négligeaka lelo lobi tellement que eza vérité ngana lobaka lobi boko comprendre na tango akala mama ki mpavita mutu ande koloba mais na tango ya molimo mosantu ngayo nazo koloba nazo kolamusa bino eso bo négliger na tango wana ekoma na tango wana ke ngana zate bozo ka photo na ngabo chaka ne bache bakoma ko tsa photo mama ki mpavita ke mta bundela tata aye mta loba boye mta zaki matata botsa photo na nga photo na nga badobimisela bino moto po boyoka te na tango eza tango to yoka to profiter to lamuka bolanda batata na te Satan papa de ngenda loba yango na boti Satana papa de ngenda loba yango arma wana papa de ngenda kunda ye na sami papa de ngenda kunda bango pa bande ko déranger ye tango ya zo salisa batu bazoko ya ko sakana wana papa de ngenda gangela bango mabele funga bazinda papa de ngenda sisu ko salisa batu nde alobi ale bobima babima ozoyoka na yebisaka bino ke papa Simon Kimbangu kiangani Nzambe molimo mosantu ayebisaka ba papa de ngenda babota batata wana mibale babota batata wana bango bibale papa kisoloke na papa de ngenda babota ba arma wana bana o bango bakobota wana eza ba Satana na ba ange na ye na bato losa kitana bango babota mana libota ya Nzambe poete ate ya bango na yebisaka bino likambo bolamuka mokili boza kidiba boye nini jamais kaka pa badalene ya mutu boko abima lokola nga bona lobaka bomona lokola nga eza na ngoma bongisi ya Nzambe abongisaka na koloba bona la musabino po baza koteya bozo comprendre te ba vérité eza nkambe ezali mboka kimi ezali Jérusalem makamuso ko bimela kuna te mwana tata Simon Kimbangu kianga na zalaka netre te papa de ngenda babota bango po babongola bango baboya ko bongwana babongola bango papa Simon Kimbangu kianga na ndimi babota ma epai ya bana na ye poite ate ya bango alobi ngabo na kote ya bango babongwana bayebi papa Simon Kimbangu kianga oya fuka miya wana bozomona papa Simon Kimbangu bayebi ke papa Simon Kimbangu kianga na Nzambe mukola libala na bango bafuka mela papa Simon Kimbangu kianga lelo bakwa ko ignorer mwana papa te bobenga Nzambe afuka mite liboso papa Simon Kimbangu kianga boza ko ignorer bozo landa ba demo wana pona koluka gloire ya Nzambe bakosa rabino bozinda na libulu mais bokolela lobi baza ba Satan Nzambe kitaka na bango po bongola bango me ba bongwani te bato ya mabe bato ya soloka